tanga kombola amipesi trop na losambo amoni ke mobali azo déclarer trop mpona baresponsabilité ya ndako kolamba bilamba azwi kaka mwana oyo yankadraka na église atie na ndako lelo mama wana aza libanda mwana wana nde aza na ndako baoke kobala ye epesi mama vertige akomi kolela nzambe est ce que wana eza faute ya nzambe na changer drap parce que tomona bana ya lelo bazalaka na accès na chambre ya baparent mona kokenda sakani na drap wana papa ntango akoya aleli yo mpe kaka bongo mama ntango obima libanda so ake oleli oleli lokola yo boti bana mibale mpona yo swani na soutien olata sous soutien te mama olamuki na ntongo sans même oyebi te ke basokolaka natia propriété mwa liputa na nga mwa sengle na nga natie mwa soutien na nga manzaka na nga propre kotia manzaka milai te mposi natie manzaka milai nakozokisa me suis en ce moment sur notre chaîne Davechou TV. Là c'est votre humble servante Brenda la Suprême autrement dit Kiangani qui veut dire Yabato hein Yanani mon Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Votre servante Brenda la Suprême qui vous présente l'émission Vie des Stars. Lelo Brenda Kiangani amemeli biso nini lelo Brenda amemeli bino hein deuxième version bongisa libala makolongo pemba donc vi bongisa libala lelo naza wana kaka pona ba mama Brenda la Suprême ye lelo pona ba mama na ino to solola pona ba mama to yeba qu'est-ce qui se passe hein ba mama pardon avant na banda boyina ngati naza mwana bino leki na bino yana bino bayanga boyina ngati vraiment là je dis un grand merci à mon boss David Barthélémy jeune galant babi garçon secret moi moke oiseau beta mbunda bakolo bazobina Davechou TV in the shock hein babi te ke bokanga banda kubota bakadena bopusa na kaka mwana batamo ke ana bébé vraiment ya 13 ans azwaka kasa vanda bamesana toujours kosepelisa bino na ba émission ya bien batoli ya bien bagaga bien nakosenga na babone tout ya Davechou TV bayanga baebolingaka nga na baebolingaka nga te vous continuez toujours à s'abonner massivement hein? C'est moi qui vous assure que vous ne serez jamais déçus hein? Chabra qui a depuis Paris pourquoi pas mon vieux Lionel et ça babi les grands dieux de mobile ya pembe hein? La bosani yote vraiment guichou bosani yote bayanga vous allez toujours wana hein? Mon vieux Jean-Paul Langue bien les responsables vraiment il y a des irresponsables tas responsable pour assurer na liko kumate Marthe mi la famille mi ne tombera jamais hein? De moi babi de moi fifi guéri de moi depuis Paris toujours zalaka yo na lela ya trop yo yebi tout sola na ba mama tout mekano kombisa get you see abengi ngai bisinga Brenda ba mabali belé zokela kokufa pourquoi ba mabali ekela kokufa ba mama biso ba mama to bongisa tozala kwa Sarah Muteku ye na trésor bavandi kimia libala na bango je ne pense pas que comme la bambilinga mbinga parce que comme mbilinga mbinga Sarah bengaka ezaka penza la Suprême awe simba te tozana ka pona bino na mesana toujours ko sepelisa bino na ko continuer pe toujours kozala wana pona bino to sola nani bisolo ezawa eza que mama amipesi trop na losambo a négliger ndako bible yango moko eloba voke bongisa na église bongisa na ndako na tanga na kombo te mama ngo aza pe ka na poto me na tanga kombo na amipesi trop na losambo amoni ke mobali azo déclarer trop mpona baresponsabilité ya ndako kolamba bilamba azwi kaka mwana oyo yankadraka na église atie na ndako lelo mama wana aza libanda mwana wana nde aza na ndako baoke kobala ye epesi mama vertige akomi kolela nzambe est ce que wana eza faute ya nzambe eza faute ya nzambe te po biso bamama lelo soki papa abali yo atie yo na ndako soki oboti mwana opesi kombo darnike fo bando benga papa na darnike kombo na ye moko ekimi ekomi ka papa na darnike ozwa peruzi tela na papa maya sokola eniska pesa shoko tobongisa eza na otan biso tobongisa bamabala na biso po soki tobongisi te nana okebongisela biso atanga pe la Suprême lelo swe na bali na ozala kaka exemplaire lokwa iget lusisa mwasa mbinga
ya bongisa libala na ye na tuki lelo bango na bavandi baza l'aise bapesi biso pe bébé kitoko bana biso bazokola ya pembe nga benga bango ba bébé incomparable tosangisa bango na moto te pe couple wana vraiment eza meilleur couple ya kolanda exemple ya malamu tozala non exemplaire ma grande Gomez Mandala la mingante tel cœur tel visage tomeka non kobongisa Jean-Louis de Canto mobali ya mwindu mama na lelo perdre libala mama olamuka na tongo papa kenda mosala 7 heures papa tiki yo na mbetu oza kaka ya kolala papa alamuki ye moko a se servir a déjeuner tant mosusu mpo obima na ndako ameriti te ake mosala olekisi na mpe ngonga ya midi oyo toyebi ke na batravail nyonso midi ezalaka repos olekisi na ngonga na sa meme kobenga moningo oyeba te ke journée eleka ndenge nini osouete ata bon après midi yo kuta elobelako eloko te kaka nde otikala ye wana novelas soki novelas te obandi kotala batéâtre obandi masolo inutile sans même kobwaka ata mai na nzoto oyebi ke mwasi nyonso soki alamuki fierita mwasi eza propriété po mwasi nde asalaka propriété ya mobali ntango olamuki na ntongo tia mai sokola ntango osokola longola dran wana change dran parce que tomona bana ya lelo bazalaka na accès na chambre ya baparent mwana kokenda sakani na dran wana papa ntango akoya aleli yo mpe kaka bongo mama ntango obima libanda so aki oleli oleli lokwa yo boti bana mibale mpo na yo swani na soutien olata sous soutien mama olamuki na ntongo sans même oyebi te ke basokolaka natia propriété mwa liputa na nga mwa sengle na nga natie mwa soutien na nga manzaka na nga propre kotia manzaka milai te mposi natie manzaka milai nakozokisa mwana mwa manzaka ya mesima ezala kaka propre po papa kosala mpe surprise ake mosala yebo aye na bakamarade sikosi bayo kotoka na position ya faiblesse nga abenga yango position ya faiblesse pourtant oza da sali toza na position ya faiblesse baoseka papa eza bongo te bamama tobongisa tozalaki notre ana Rosie Malasa babaki soki bonéglige ya kozwa na ye siko mpo Rosie Malasa azwa te esengeli biso tobongisa tozala baexemplaire ndenge Patricia Chungu l'étoile filante azalaka exemple pe à suivre ya vanda abongisa libala na ye lelo soka lobi ke ngai vraiment na kota na libala akozala bien po azwaka déjà temps ya ko préparer elongo na Fifi Guerre bazo préparer baza ba femme sage bible lobi femme sage bâtit sa maison oko bâtir ndako na désordre te mama suki ka bongo salite ozela papa peso mbongo ebongo économie ozana mwisa na lobi ke basi anwani baza basi te foka otaka bebe foka okanga suki non tomona babranamiste kaka suki na ye moko naturel azobongisa biso mpe tobongisa ti papa auta mosala ya akuti oyo bando ovanda ye na voisine masolo ya ye akoti na ndako ozobenga winere kende otiela papa biloko est ce que papa abalaka winere to abalaka mama nayebi ke ozolanda nga place ozali ozoyoka mpe ngai yo moko renverse ndako na yo soki obengaki winner te est ce que papa alingaki akoma mobali ya winner to papa alingaki anéglige ba Joyce yo moko soki ovandi oyebi nokuti teke babongisaka ndako chambre na yo moko oyebi teke bachanzaka dran ezosala une semaine motoki wana bozolalela ce n'est pas bien mama tomeka na kobongisa po ezala bien vraiment tobongisa na bandako na biso toboyi na biso te tokosambela est-ce que boyebisanga nani mama oyo asali bien mama oyo aza mama malamu oyo kotika nano ndako na yo ozokende église oyebi te ke balambaka ozwi responsabilité nyonso otiki na mwana ya église siko mwana wana okopanda esango ki aza mwana mabe aza mwana mabe te aza mwana malamu bible ebi tosunga bafort basoutenir bafaible mwana nalakisi ke aza forte yango soutenir yo mama na moment ya faiblesité ce n'est pas ça mwasi fo kozalaka propre otango moto azomona o propre ozoreflecte mbala moko image ya baparent na yo éducation torataka na ndako soki tozwi na ndako te tozwaka na école soki na école te na église lolenge moko mpe ngai mwana bino leki na bino yaya na bino lelo nazofaire partie mpe na éducation nazopesa bino toli elongo na émission bongisa libala
to bobisa na bandako na biso jamais papa liaka mama olali okitisi biloko ki okoti na chambre to mosusu mpo kotiele biloko te okoti na yo papa azopota na ye moko azolia asilisi akangi basani non mama toza na pongi donc papa ye tu es obligé ya olamuka oyambi ye oservir ye otieli ye biloko ata yo oza na appétit te vanda wana tia kosilisa olongoli basali mais yo okufeli no kaka théâtre okufeli masolo ozobenga belo longola biloko belo longola basani non papa abalaka belo te abalaka nde yo mama belo aza mwana yo fosalaka mpo belo alandaka exemple tomekana okobongisa no mabala na biso nini esimba te ntongo omoni ke papa alamuki na ntongo atia ata ne fiske lelo tomoni bamaladi yango corona ezoya soki moto aolia te banticorps na ye eza faible maladi ekozwa ye ti ntongo papa azobima na ndako abimi alie te maladi ekozwa ye avant bima na ndako fo aliaka alie ata ti ya moke elamuka ntongo so omoniki aliaka fufu siki ele ye mwa biloko nde na ntongo lamuki osaleli aliaki na ye mosala yo ntongo osisi mosala na yo mwasi alembaka te sisa mosala na oyo ya ndako olamba servir bana bongisa obongisi mbetu na yo ozwi couverture olandisi ata mwana ye amati akotia mabele na couverture akotia mabele na drap te ava bolala pola yango mpe bien bamama boyeba koentretenir bapapa bien ntango yo ozokipe meme pa manzaka ya papa ntango akokende libanda rosi malasi asoigne manzaka na ye akokende libela tomeka kobongisa lelo mama oyo akomi olela tokosala bagene toprie papa wana azongi mama soki ozoyeba devoir nao na kati ya ndako te osalaka ye te oyo nga nazalaki nango lisolo moke ya kopartage na bino yango wana mpo esala yenga mpasi ntango navandi natali nga abi nzambe avandi abi bamabala osi na tikokabo ezokenda kokufa tika na inspire mosali na ngai Brenda la suprême po amema mateya oyo yango mpe nazalaki nango ya kopesa bino na opesa bino verset te verset nango na chapitre nango eza kaka ke tobongisa mabala tosoigne na bandako soko osoigne na te oza na kimia te tozomona lelo baninga bavandi bakimia na mabala na bango eza kisi te kisi ya malamu eza kaka compréhension fidélité zala sur na yo omona babikuna bomoni papa kuna na mobali oke kobunda okokende kobundela nini ntango yo ozokende kobunda topesa mwasi wana accès ya koaccélere suboli kobunda te zela papa soka yetela biloko alie kotuna pete ye moko akose sentir culpabilisé akokoma mal à l'aise ata kutu balobi ke ayokaka te akoyoka oyo namemelaki bino vraiment lelo tolia pete elongo na trésor zioka énergie vraiment na eza cirque tolandi yango emizioka dadi tekila Jeff Mandala bayanga tomeka kobongisa ntango naoloba na bayanga naoloba baye balingaka nga na baye balingaka nga te mauvais junior ala momba tobongisa po soki tobongisi na biso te boss laka di ye wana mpe aza na ye Léon Sommet avandi azotala aza kaka observe soki bozobongisa te tokoperdre ndenge boye boss laka di abinasala Finlandia house papa komona te na mema mama na Finlandia house epa boss laka di tosala ta baséjour ya kimia mais ntango akoya na ndako amoni mama ozaka toujours désordre akozwa yo te ake mosala moi na bacamarade ne tokenda ta na Finlandia house tovanda ntango azoya azotala balobi mpenza eza bien te tokende te pa gérant mascotte mobali ya Deborah tovanda bango bazaka na kimia mais ntango akoya monaka makele ovanda na bino te mauvais miage biaka tomeka no akopesa baconseil ntango tovandi boye elongo moko na Dior Christian Dior police mobali ya Lolenda bopesanaka mpe baconseil Guichou Guillaume Gomia tobongisa vraiment Guichou Gomia na Tegra Mordant tomeka na kobongisa ntango tovandi elongo na Christian Dior police mobala Lolenda babi mobala alataka Brenda ba short solo soki bomoni Brenda alati short vraiment bobetsama na bino mabaku te nulle part ailleurs kaka Christian Dior police nde asalaka yango vraiment soki na bosani te boutique de place chez Jano Makonga babi Jano Makonga vraiment boutique ya malonga oyo ezosala ete tobimaka propriété pourquoi pas ma grande sœur René habillement
yenda lati saka vraiment nde tozomona kaka branda lelo alati na style congolaise de la femme africaine to meka mpe kobongisa elingi koloba te ke mama soki lelo boti oswani na pantalon te kolata pantalon te lolenge moko na bacélibataire obebisa libala to yokisa papa soni lata avec pudeur okoki kolata t-shirt na yo ya bien oti pantalon na yo ketch na yo ya bien okoki kolata cycliste na yo ya bien po ezala te ke indisposé te olati mwa polo na yo mwa lipapa na yo ozosala mosala na propriété lo tozomona bamwa mosusu suki kote oyo bizarre liputa couleur mosusu sengle kutu n'en parlons même pas akangi yango lizita mpo nalata kaka alliance non mama alliance eza garantie ya libala te garantie ya libala eza comportement tosoigne bacomportement na biso mpo togarantize mabala na biso fina ekodi la choco frappante abongisa avant nzi atala habité fo nabongisa libala yoka nti lelo tozobeta lisolo eteli moyibi ye soki aye kaka na vie mobali fa koya na otanga nanga kombo te na obanga nanga prison eteli wana ayebi secret ya kibomwasi ayebi secret ya kobongisa libala yango nazobongisa te po tonga moni ke moto wana akoya osani akei siko mpo biso tolela te totika kopesa sata accès toboyi te mama kosambela eza important ntango ozosambela ozobongisa mpe mpo soki ozobongisa na ndako te okendaka eglize osa lisumu te eza lisumu makasi mama gele aboteli biso lelo Christian Dior mais avant kende église abongisaka na ndako atikali kolamba tolie elongo moko na mama Anse Lumengo Pascaline motema ya Floribert Ntsanga mama na jeta na reve na Gautier Kukenza abongisa libala na ye yango moni banda kota ta mokolo moko te bakangisa ye biloko kanga zonga non soki toke pe pa Mariam Zioka Maria pa abongisaka lelo ye wana modéliste monene po azobongisa elongo moko azosoigne Miradi azosoigne Christian Vie azosoigne Emi tobongisa bamabala na biso en tout cas oyo nabetisi libaku alimbisi nayeba ya na nga bamama na nga baneki na nga nalinga bino mingi bino nde bosala nga nazala tomeka kobongisa libala na biso ekosala biso bien. Je pense que nous sommes arrivés à la fin de notre émission. On est à la Kibongo, servante Nabino, moi Nabino, Loki Nabino, Yaya Nabino, le Brenda la Suprême, ou Abongi c'est la Kibino, le Lotoli à pète, hein, Bongi Salibala. Donc, tout le monde s'amabala la biso, tout le kate, que tout le monde a connu la nina. Kokendo komona chadra qui y a bouillaz en ingène. Ce qu'a zu à ton anda kozo bongi sate, okobimisa libanda kokende. Jean-Louis de Canto. T'en as Jean-Louis de Canto, non, mon maman comme mon boss, Dave Chou, parle de Chou, babi. Il est vraiment tout bon à un bang, tout bon à un thème kokita, pour yende à sala, kabiso, tozala, tout me campé pour vous, ça m'a ban à biso. Et que ça la biso vraiment bien. Donc au sein à abonné tout ya Dave Chou TV. Tu continues toujours à s'abonner massivement. Hein? Et le monde à la Suprême, tu n'as jamais déçu. Pour la Suprême, ils ont la kaka pour na kukanga, bakura mike. Babi yo muto tia des autres keba na choc. Choc et joyeux. Yo kiango choc. Donc le moment quand Dave Chou toujours est choc. Tu s'abonner. Kota na YouTube na yo. Pour comment on a commis abonné. Tant que vous abonné à ma en rouge, batte klaxon. Tant que vous fina kaka na lisapi wani kokoma noir. Wana okomona ba gag ya bien. Soko lingo na Brenda Messi nenga jouaka, hein? Brenda Messi nenga jouaka. Okozango nulle part ya kaka na Dave Chou TV. Soko lingo na ba biloko ya bien, ba actualité ya bien, longo moko na boss Gelor, bokozala jamais déçu, bokozwa yango vraiment. Je vous aime vraiment. La lingara bino ya trop bible lingara nga na bible lingara nga tenga na préféraka bino hein bozalaka bino. Je pense que nous sommes arrivés à la fin de notre émission et c'est là Kibongo servante na bino o bolingaka mingi Brenda la Suprême autrement dit kengani qui veut dire ya bato ya nani ya babonné tout ya Dave Chou TV bozala toujours branché bokotika la jamais kozala d'ici. Là je dis un grand merci na ba union so bavanda qu'il vous soit ba poste télévisé na bango kona kolanda Brenda la Suprême na ilongo na émission bongi salibala
napesi bino ba merci ya trop hein ba merci le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth pour ceux qui y étaient mais milelo na milelo vraiment ba merci à trop na ba nyonso ba merci na ba mama nyonso oyo ba yoki tolia lelo pe ba sepeli ko sala yango tozawana kaka pona bino soki complication mamero na biso ezawana sur Facebook abobeta Brenda Kiangani hein boko mona ngamoko en personne Brenda Kiangani toko sura na Facebook soki na WhatsApp numéro ya wana ezawana 081 20 37 630 soko pati na YouTube yaka déjà na Dave Chou TV hein tozawana numéro pezawana vraiment à connaît pas à demander se prendre dans la suprême babi maman mosali moi la batanzambe dans biso mabondeli toujours rebelle to fuka matobondela na obonga parce que na pesa ba remerciement nanga ya liboso na igete le 6 babi moi c'est mon laï ya mandefu ke ba moi ça mandefu alekita banagu hein la mère de plusieurs enfants et pourquoi pas à famille Mouté qu'on a là bino ya trop ba yanga famille Zioka famille Tekila famille Kilanga famille Mandala na lingara bino mingi hein na lela bino vraiment ya trop to bongisa Gomez Mandala la mbingante motema ya Denis Mbala tel cœur tel visage maman social to meka ekobongisa Patricia Chungu l'étoile filante Fifi Guéré de moi hein il peut mettre la retourne de moi mtayebi passe na ngam talinga raté Brenda lela to bongisa vraiment mon vieux Jean-Paul Yang mon boss Lakadi Flat Hotel Felandi na dibambo wana eza wana bon séjour na bino vraiment banzela yango efongwami boya ya ebele kozwa moko pe elanga ya kim esalaka bien Henri Bomolo Chabra Kibiabo Miange Mbiaka boutique de place chez Jeannot Makunga Jean-Louis de Canto Marthe Mila Pablek Mila Emma Mila Boss motema ya mami Mila bayanga na bayina bosanité déjà toujours ma carte motema lela bino ya vraiment vous avez toujours branché pourquoi pas la percée tout et pas la percée de David toujours donc vous allez pour que je filme ya bien l'actualité ya bien en tout cas na lela bino ya trop okama te lelo Brenda eli bino na maputa pona kolakisaka naza fan lelo tozalaki bongo na style congolaise tomonani à la prochaine ciao.